nguma vandi maki yo osoki soso na yo okosala proteste na yo abotilo bana ati bamaki babotilo bana osoki ati pati 19 po ekokufa abotilo 16 so nguma ye ale soso na yo ale yango soko afandeli maki nguma afandeli maki soki nguma wana awumeli likola maki akopesa chaleur na maki wana bana na bakobima banguma tomona lolenge ya bato mingi bana bango lelo batoli bango bamongele sa geste moko esalamaki ntango bakotaki wana na kilongo na mausolée ate prof Mambanza na Kabila makambo moko esalamaki wana oyo nga na yebi oyo bato mingi bayebi te mais ce n'est pas le moment de lobela yango ozomona ekusiluki ngangototoyange yelakisa kati yebekela kati ezoka lobiki papa oki emipesa ya mbeka oyo oya eya donc ngabukile nakolobaki no nazali mwana ya mvuluzi donc likolo pene banabelaka mwana ya mvuluzi bakibayisi basala mwana okolelaka bakiliki mokonzi kozaba bisusu bachine spirituel adjoint bisusu tozali mikonzi balotokutana moko olina eza papa na ngai aboni yo kokoma président mboka oyo ezalaka ntango lokola atosaki maloba te lokolaki tala ezalaki ntango mokutu alobi comprendre mon émotion apesi kabi le père aya na ntanga basolola apesi badirective spirituelle kabi le père aponi koya soki oza mokonami nana zolonga na papa nangeda bana Congo toyoka papa Diandier abimisaka mbongo ya indépendance Congo ezwa indépendance soki toyebaka mbote na balandi na biso na Kianzila TV ezali ngai molobeli na bino mama Congo Kumbu ndenge nalakaki bino ete mbula ebandi topesi bino ba bonane mbula ya sika totombeli bino mobu molamu mbula ebanda na kimia na ya mvuluzi na biso kimbango na yango na mokona lelo tosepeli na koyamba moko kati na biso po émission na biso oyo bobanda kolanda biso ezali ya kopesa mateya ya boyebi ya bwania na biso bwania ya Congo ya mboka na biso Congo yango tokoloba ngo pe na lokota ya français ezali école de la sagesse Congo donc tokozala na bandeko tokobanda koyamba ba oyo bakolobela biso na tina ya boyebi oyo bango bazwi oyo baza nango mpona ya mboka na biso Congo na yango mokona lelo tozali na mopaya na biso monene oyo toyambi tokopesa ye maloba mbuta na biso oyo ndenge biso tomesana kobenga ye tokoyebisa ye moko ase présenter apesa biso kombo na ye pe ayebisa biso soki azali naye mbote mama ngai kombo na ngai ezali normalement kombo na ngai ezali oyo bato bayebeli nga mokili mobimba partout na monde ezali Misha Marciano alors nakoyeba ke bakombo oyo tozwa eza bakombo oyo bakolonisaki biso alors tokokimaka mwa mingi kombo na ya Misha Marciano na kati yango Nempiango ngai ndeko na bino Nempiango ezali kombo oyo bakoko na nga bayebi kombo oyo ezali na contact direct na basekre na ngai do Nempiango matondo mingi mbuta toyoki opesi biso kombo na yo olobi Nempiango eza ya kokabwa na Nempiango po na yo kakaba ne mingi alors okoki koyebisa biso kombo na yo Mpiango bakisi ne ou bien eza ya kokangama Nempiango bon bane wana ezali ndenge nini tomonaka toza na bambuta ezali signe moko ya respect ndenge tomonaka monsieur ndenge tomonaka na anglais soki babengi mutu sœur so donc eza na donc plus que monsieur ndenge ba Elton John babengaki monsieur Elton John te sœur Elton John alors ne wana ezalaka ngo kaka donc ezali bakoko na biso
bah il y a moi différence moko ba kobenga yo né vous allez plus que monsieur bato oyo bakambaka bato oyo bazalaka na boyebi ebele yango bomona ne mondaseni ne nsala ne mpiango donc ce n'est pas n'importe qui azalaka ne donc ne ezali moto oyo azali na mwa boyebi mingi titre wana donc yali lokola baroi mais toza baroi te toza bane bato oyo baye na message na époque oyo bato oyo aza na mokili yango mona balobi ne eza sine moko ya respect boyebi moko eza ebombami na kati ya ne wana donc normalement comme nazali mpiango kielo mpiango ezali comme oyo bapesa ngai ntango nazali mwana moke kielo porte kielo ezali comme ya papa boti ngai donc kielo elakisi porte c'est ça matondo donc ne ezali kaka mpona bamibali ebongo na bana basi nde tomonaka bademoiselle mama po na bokoko na biso kobenga motu na kombo teneti yo mama na bengo kaka boyeko Denise za bana sina respecté au moins tokotia yaya ndio tobengaki yaya nzinga tokotia mama et puis totie nengwa ezali mwasi oyo azali na boyebi ayebi lolenge ya kovanda ya kobokola ko mama azali loko moko oyo tanga akomi nengwa akuna badimension spirituelle makasi matu na bengaka nengwa matondo mingi mbuta na yano na yo ndenge pe biso tolobi ete tosepeli koyamba yo po mingi na biso tozali ya kobunga surtout biso bilenge na tango oyo makambo ya bokoko na biso mingi toyebi te na koyoka yo ndenge olimboleli biso ne do oza pe na boyebi oyo koki kokabola na biso baso yango nayebi te na motuna na ngai ya mibale na kotuna yo mbuta ozaki mbangiste bon question oyo batunaka nga mingi normalement biso bato moyindo fala tozala baki mbangiste biso miso tout puisque tokomona ke no baeuropéen bazali chrétien christianisme oyo uti na nzela ya yesu kristo tokomona mpe baarabe bazali bamusulman oyo uti na nzela ya mahomet tokomona baasiatique bazali babouddhiste oyo uti na nzela ya buddha alors biso baafrike fo tozala bakimbangiste oyo uti na nzela ya simo kimbango ya mfumu kimbango po kimbango nde mutu ayebi biso message ya kibokoko na biso ye mte ayebi biso lumière yango fo tozala bakimbangiste alors ngai naza kimbangiste puisque bapapa oyo bakoko na ngai bango nde mutu baza bakimbangiste na mama na ngai biso 95% toza bakimbangiste na famille na biso 95%. alors nga moko mpe nasala mwa mingi nazali na kati ya kimbangisme mais lenge kaka batrouble yango ezali alors nakoluka koyeba mingi tokomi koconsulte bato oyo bayebi mingi yango lelo nakomi koloba keno naza kimbangiste oyo naza kobundila kimbangisme evanda na bamboka na biso toza kobundila mpe keno boyebi ya fumu kimbango evanda na mboka na biso donc yango nakomi kozala mingi na bangunza oyo bayebi mingi makambo ya fumu kimbango matondo mbuta nayebi te lelo tozali komona kimbangiste oyo biso toyebi église kimbangiste na ensemble nango oyo balataka vert blanc toyebi bango bon na eleko oyo ya biso batu tobimi mingi oyo tozali kolobaki tozali kimbangiste nayebi te pai na yo mbuta na mpiango ozali kimbangiste oyo pe ofréquentaka kamba ou bien ozali kimbangiste oyo ondimeli fumu kimbangu mvuluzi kimbangu ou bien kimbangise oyo yo ezali ke ya neti religion ndenge ba Kristo bazali bango bobotami ke oza chrétien olandi ndenge baboti balandisi balakisa yo ou bien yo ozali kimbangiste ndenge ososoli mvuluzi kimbangu nayebi te kimbangise yo ezali ya ndenge ni tangu biso tobotami tokuti bapara bakimbangiste natangi mpe ekole primaire na ngai na bekolo bakimbangiste alors ezalaki ke soki oke église te kolia te donc te okoma baindépendant na age ya 16 ans okomi mwana mobali ozomona nakokendanga te donc na pratika bachoral biso tomona na église kimbangiste nazalaka flûtiste nayokoma mwana koreki donc nakoloba bana bo nazalaki kimbangiste mais soki okutela bakimbangiste mosusu soki otina bango ambutambutu na wana azalaki kimbangiste te mais nazosutuke ke non bana na potama ti na ya okoma na age ya 16 ans nazalaki kokende na église kimbangiste donc nazalaki kimbangiste nazalaki mpe mwana ya bachoral tu awa mpe na poto
prévenir l'église de Bosso Oyo Basabila, na poto ba kimbangiste na zo église wana. Tant basala statut église kimbangiste a on Allemagne na participa. Ingo bon, na salaka de 2007 de 2005 ti 2008 na salaka nkama. Na salaka comme chargé de mission adjoint ya chef spirituel. Na salaka makamu mingi na l'église donc na mkusu de la vérité que non na mkusu to sala kimbangiste. Pour les gens qui ko bunda bakibuzo bazo ko bunda na koyena ko kabula na ni na gauche na ko kabula na pesa kama teya musali bana tata moko matondo mingi na yana na yo mbuta nalandaka yo pe mwa mingi na yo kaka yo moko ndengo lobi lelo ke ozape kimbangiste pi olobaka sikoyo pe mingi olobelaka bakimbangiste oatakaka pe bango mingi ndenge biso to lobi na biso ni bandilité bato na bato baza na ndenge oya bango bakoko na bango batikela bango biso pe senge to landaki bokoko na biso pe ndenge batikela biso alors na ko yoka yo ezali na biso photo comprendre que kimbangisme nde bango ne fo bazala neti ba guide na biso ko laksa biso bokoko na biso kasi to monaka yango penze sala makapenda te yo olobelaka pe bango mingi otelemelaka pe bango pe yo moko poza kimbangiste pe kasi otelemelaka makambo mingi oyo ezake esalamaka penza te ndenge bango bateyaka na kati na Bible bateyaka toujours Jésus Christ oyo biso toyebi lelo ezokobima na ndenge ebele ke Yesu Christ oyo bango bateyaka oyo to aza na Bible ye wana te. Alors message na yo elingaka koloba plus nini? Bon soki ngai penza na lobaka mingi bataka mingi bakimbangiste po bakimbangiste na après na minute oyo ndenge bamboka na sisa to tambola bakimbangiste baza ba référence makambo mingi oyo eza na surtout oyo ezokoleka na Congo bakimbangiste nde mutu fale balakisa biso nzela nini tokolanda po makambo oyo ebanda pa na bango omoni peuple congolais, le peuple noir a ce qu'on se soit pour aller venir le comme côté. Mais moi, ndam auto yebi, na linda expliquer au maman. Obus to benu fumu kimbango. Tam azalaki na prison. Ba congolais boyo kana no pesa na fumu ba bilo comme o yebite. Photo au moins ceux qui ozo que n'est pas ya docteur. Yo mo fo yeba na ngeno o mona ka passe place nini pour docteur pour prêter place o mona ka passe. Pourquoi le na yena ngana docteur na yezo ni zo mona passe on na yebi na ngaite na yega pa na yo d'abord on mo tali boma de fois on a ba douleur mon na likolobe na mutu comme ça aluka a examiner mutu na yo so na problème nini alors problème ba congolais faut ba no problème na biso zali wapi puisque fungi ma ta azala na prison ba belge ba ko contacter pour roi Baudouin oyo ya tango va akoma roi azalaki mwana muke azalaki na prison na Berlin condamné à mort donc azalaki kokufa lokola ba belge ba kino ya mutu azali roi ya lobby ba mere ozala ni surtout ba bimisa na prison azalaki condamné à mort na sama belge la prison alors yeko sala ke bala bina makoki ya kobunisa balema azalaki puissance na peu ko ya mukini mobimba eko sala ke ba ko mona fumugimbango balobi non fumugimbango biso to ndimi ke yo penza osolanga na Nzambe yo penza zali elili nya Nzambe to sine bimisi le so mona na biso o azana prison na Berlin fumugimbango apesi bango condition albi na ko sala yango mais na condition que non bo pesa ngai lipanda yangola bo somi yangola donc tamana ki Congo Angola Congo Brazzaville na Congo Kinshasa balobi ke eza problème qui to pesa yo ba indépendance wana pesa so tato so na ba ndeko mususu ba so na ba français na ba belge ba belge so na ba français na ba portugais ba belge ba so na ba portugais ba refuser ba so na ba français ba refuser wala kama tali bisote ba belge ba so na susu fumugimbango ba wi non fumugimbango ba belge ba français na ba portugais ba limité est-ce que to sala ngo kala ndinga bisote to pesa Congo indépendance fumugimbango lokola zali na poste nanu azona no mboka moko Congo po ya mutu ali mutu ezali motema ya mokili ya vilika akosinanga contrat yango omona katino après 3 jours ba belge ba kokuta mona na bango na chambre ya to sakana
na 5h du matin. Mais si vous me dites on a prison na ye aza na ye kaka a bougé te a matin avion te mais moi on a libéré ya on romona que non ba ye ko lokola zalaki ba solo laki zalaki compta ba salaki ba ko bana ba démarche pour pesa Congo indépendance. Alors tangu et comme peine ya ko Congo so indépendance pour dire déjà compta ba salaki na pungimba ngimoko tangu ba bazalaka abako o bazalaka tango wana bazobundela bango mosusu bazalaka mbuta lumumba mbuta kasavubu mbuta bazalaki na katanga chombe bango mosusu bazalaki unique babundela bosomi ya Congo tango ekomi pre bazalaki avocat oyo azalaki na badémarche wana mpo ata bosusu na papier oyo justice ezopesa bino keno bokomi indépendant mutu abimisa mbongo kofuta maître croquet. Ce qui va commencer à vérifier, ma commune, ma camarade, dans le bassin d'Anzela, et ça, on va avoir la Belgique, c'est pour comment la table raté. Africain, au Tagataling, Africain, à l'île au sein de recherche, mettez coquet moutou, à Sénat, dans mon bon. Bango, nous, surtout, avec le Belgique, dans la banque, mouta, bimisa mbongo na poche, na ya, bimisa puki, zara papa de ngena. A fouta mbongo na indépendance. Tant que vous n'avez pas na fati, tant que vous n'avez pas na table ronde na Belgique, bango, surtout, basanga na bakina na Nkamba. D'abord na Nkamba basali réunion na Nkamba basukuli na mai ya Nkamba papa da ngenda apesi bango boko kendo kuna bokoloba boye bobosa ona yebisi bino te tango bakomi me kuna Lumumba azalaki na prison bango bakomi na lokolo bazali dala na consigne que non bozanga te fuko senga ndeko na bino landa bino yokomona ke Lumumba pe alandaki bango susu basali bakambo esili tango bazongi. Alors, le cas de Moutouindo, animera à Mundele, Moutouindo, on a rien Mundele, Kayem, surtout. Alors, dans le cas Kasafubu, tant que Basu indépendance, bah, pour ce papa d'Angenda, pour ce qui est Moutoua Salaki, Moutoua, on a dit, parce qu'on va conseil, alors, le guide spirituel, la conseil spirituel, la pour ce qui est, tant que la qui, bah, on tourne la question, ceux qui vont comme indépendance, pour tant que ça Congo, na lingo manini. Le bana bango tokotambu la selo bakoko na biso selo de kimbango la sin biso yetanga kozoma loba alobi que non Congo zali mboka moko laïque lingoma ni surtout ekoya nango et sur place nango na Congo papa de ngenda asimba mutu aningisa mutabi a tozungu na bumbu osomona ezaba biloko moko oyo biso tokobose nango te kasafu mutanga ye alobi tokosala laïque lingoma ni surtout oyo ezala mikanda nango ezaba koya bakoya la na Congo va s'installer yo to mona modèle bitimi ya belingoma de ba maikari ba rose kwa surtout na Congo. Alors sika sikoyo tangu lokola atosaki maloba te domona ki tande ezalaki mukusete nani atosaki maloba Kasavubu kota akomi wana a changer discours ingoma keno Fumugimbangu po papa d'Angenda azalaki guide na yembo Fumugimbangu. Batu mingi mama bayebaka papa d'Angenda te. Batu mingi balobago Fumugimbangu abota te asana bana te mais nga kotola na ko to mingi te mais le na ko mo ndambo. Pourquoi na ba les assigés na sopi ya lelo. C'est ça. Fumugimbangu pourquoi na ba que non abota. D'abord biso na culture na coutume na biso bana ndoko baza bana na yo. Bana ndoko kuto ya kuto bana na mongo oza sirte baza bana na yo puisque pour la nini oza nini sir na bango mais bana nkaze bana na yo ba Congo vraiment na bana nkaze na bango ba donc baza basaka na bango te ngana na bali awa donc na feti on na oza ngo kabla kusuba quelque chose mais bana nkaze na ngado baza la priorité bana na ndé mo na bana ngai. Alors soko Fumugimbangu tango bakangie po akene likolo alobi ke il faut solo na bana suna solo na bana te moyen na dépenser salité mama très wana salaki ba bindele ba salaki ba mayele tout ba ingénieur ba yeba basali très dépenser te mais tango autorisé a solo na bana ba kota ki moko alors na tout papa d'Angenda azoki tana papa d'Angenda ba sololi ayambie mbala bisatu apesi bisu a machine à très ékeyi. Alors, c'est normal que non,
alors que bana suna solina bana te na okende te. Alors il fallait pas le bagage non suna solina bana quasi na okende te. Abi soki na solina bana te na okende te. To le katishi jo azala ki lokola bana na ye. Si je la peut-être tout côté côté. Na talisi ka mwanda mbona. Alors tant Mobutu a lui comprendre mon émotion. Pour Mobutu a profité ça, Mobutu tant azala ki sergent. Muta profitiza papa na ngai aponi yo comme président mboka oyo zalaka papa dengenga. Ya solo. Ba shiri zana ngoma. Na so côté na YouTube ba shiri zana no papa dengenga Mobutu zalaki sergent. Ayi c'est que non papa na ngai aponi yo comme président mboka oyo. Mobutu amena ngo lokola kaka ya lelo ngana na bandi boye na bandi na Allemagne. Na sobeta kayo na ngai bo sanga yo yum to comme président ngola yum to comme ministre na Congo na mama na ngoli boma mais makamone e ko kusama ki papa dange na pe apesa ki Mobutu lo lenga a kotambula yango mona Mobutu wa ta auti shinza na zongi a shinza ki retour authenticité mais mboka pepe pasana nous préparer makambo wana te yango mekene musika te tant Mobutu a commis sollicité à côté sa commune la démocratie. Amuna papa d'engenda papa d'engenda ko mekate puisque ozo me pays na kao pour démocratie ma kamana bisoté Mobutu tellement azaki tellement azaki la chauffeur papa américain papa européen na ko de cheke na ba chauffeur fort et ça arondi ma kota pays na démocratie ba to bazali na papa d'engenda ti le ba vivant tant Mobutu a fait le discours on a comprendre mon émotion. Papa d'engenda asima mutu alela. Ma tu ba vivant. Abi toke na kao. Akoti na ndaku, akoti na chambre na ye. Donc on m'a dit bangiste esa makamwa mingi doki makam na bisu ya Congo ya Afrika donc ela na kabango na sima. Donc bangane mutu fale ba na kote ya bisu donc boko to tambula ba to ko sala boye. Mais tout ça mon ba bangiste ba sa distrait. Bakimbangi c'est pas ça on a bango ya wolela ka bakili kibo konzi oh tout ça ba bisu surtout ba chef spirituel adjoint bisu surtout zali ba konzi ba zo punda na ka mo ko esa mutu ori kimila ka ko de mo zeli munene te ba mutu fale ba sala ba millionnaire ba multimillionnaire c'est quoi ça qui na boyo kani vous savez moi alors tant Kabila le père a continué na Congo tant a komi mo continue na Congo papa fuma papa d'engenda za existe na papa mkulutu papa kisoloki a fait sauter papa mamaza abenisa ki Kabila le père aya na ngamba ba solola apese ba directive soko nani azalaki tamu Kabila kotaki papa fumambanza ali mwana ni bali ya fumukimbango fumambanza abenisa Kabila le père aya na ngamba ba solola apese ba directive spirituelle Kabila le père aboyi koya Papa Fumambanza ayeti na Kisasa na centre d'accueil ye moka ye koluka aye na Kisasa papa sala pembeni na ye po aye ko na ngota su abo ke nikamba zamba ayeti pembeni na ye atindi ba ko bengle Kabila na pata solo na ye Kabila azalaka na ba démarche moko boye fallait ba ke des ba kana makambo soki ya ba denyo moko boye tama bazulu ka ba musa basala ba denyo na mbemba Oli papa yele ki makambo wana po asolo ndenge ni ako tabusa makambo wana Kabila ya kite papa Fumambanza akoti na voiture na yena délégation na tina parler de mable po asolo na président Kabila oya papa alors ki azana ba réunion moyen exact mama na bon azungi nkamba soko équipe na ya président Bamuni de mwana ba biko sona président akotinda Joseph wa gi chef d'état major akotinda ina nkamba pa akene ko solola na non ye moko papa atindi mwana na nkamba po akene ko solola na nkamba na papa Fumambanza donc ba ko solo ba chiffre ezalango ezala ko motoko ele ka ba buta na bizo de ka maloba ozolo makambo zolo biza penza motu ya mingi nakomona yo ozali jeune papa
mingi na biso ndenge tolobi vraiment bokoko toyebaka ngo penza te sikoyo osala ofandaka pembeni ya bakulutu bampaka bambuta mosusu mpona koyeba makambo oyo to na kotangatanga kaka to na mikolo kaka lokola mwa mopepe komi kaka bato bakomi kolukaluka ou bien ofandisamaki mpena na kati na bokoko. Omoni eza oyo bato mosusu bazomanga nazoloba boye bazokomprendre te pono mabanga musala o bato bayebilinga soki misha marshal naza producteur ya musique toorganisaka baconcert batheatre nyonso to wana mais ndenge balobaka eloko na eloko ezalaka na ngonga nango soki oza moponami ofungimanga alobaki kino bana bilaka bokoyekola lolenge na bango balangi na bango bokundila bokoko na bino oza na kati ya bana bilaka na mo donc ngakutile nakoloba kino nazali mwana ya mvuluzi ingeta donc likolo mpenza bana bilaka donc mwana ya mvuluzi donc biso bana ntango tozali lokola ndenge mokuta alobaka kino natiaka motema na ngai na bapere rouge potanga loba oyo boya aya batelemaka donc biso donc fumukimango donc tobenga vie na biso kati donc vie batela kati mais soki alobi kaka pa donc tomipesa ya mbeka oyo oya eya donc tozala na soni akotela yango tolo te ya solo ozamona ntango Kabila le fils akomi na nkamba akomona papa fumabanja basololi oyo basololaka toyebi te akomemaka ye ti na mozole oyo kode ya papa ezali mokimbango akoti basololi abimi Kabila azongi na ye na nsima asalisi réunion atuni bango bakimbangise soki natieli bino mokonzi ya mwana moke bokotosa ye wana papa fumaka ya mbanza oyo atuni bambuta kimbangise soki natieli bino mokonzi ya mwana moke bokotosa ye osalaka ye Kabila le père ti akufelaki wana ti to se retrouver mama basalaki makasi na epoke wana ti batengo badondo basalaki makasi ndoto kutu te po jambe bakolobaki donc eza na komebeli biso tokoloba te po toza na moma moko telemaza makasi il y a des choses que tokoloba yango te mais si ntango yango ekokokaki tofandi ozomona makambo mosusu feke tobima mais geste moko esalamaki ntango bakotaki wana na kilongo na mozole ade papa fuma mbanza na Kabila makambo moko esalamaki wana oyo nga nayebi oyo bato mingi bayebi te mais ce n'est pas le moment tolobela yango ozomona donc tozokomona kino donc yango nabeti mo lisolo oyo po mama bato abekona badocteur fo oyeba ozobela nini pasi nini donc bakongole fo bazonga bakendeka te kibudi balingaka te bato bakufaka oyo ndenge tomoni bato bakomi na nsima baélection bazali kozela baresultat bazozela oyo azela Faïli oyo azela Tshisekedi bazoyeba te pasi ya Congo euti wapi na kati wana mpe mbuta eloko nini okoki kobakisa to koglise kaka mpo atako eza sujet na biso te mais mpona kozongisa bandeko na biso bana Congo tozonga mpena na kati mama obi eza nini mama omoni mutu boyindo mama angole epumbakiti bamindele bazokende koluka baportugais so baso mosala na angola asalisi feti akena apenga sine contrat ya kosomba ndako lelo angola ekomi wapi parterre mama omoni ennemi na biso ezali mama Mundele aza ennemi numéro 1 ya mutu moyindo po Mundele akoma place oyo akomi lelo mama soki balaki so bafilme ndenge massacre esalama pa na biso bato moyindo mama c'est triste Mundele azali mutu oyo biso mongo toyekusi ye biso mongo tolakisi ye mais asala vidage moko kosakana te akotisa biso lolenge alingi biso ozala na mokili ya kosakana kutu te mentale donc basukola biso mpenzaki tobosanaki bobiso neti ngai boye mama na age no boye tokozala te mpa bamindele na epoke wana azwaka bana mike
bana mikio wa âge ya ba neti mwana no 12 ans ba ngodi mutu abala ko encadrer tant ba ko bota kape akomi bango bébé tan waso kola bébé tan abota mi akuti ba parent na kibumbu bala ta bitaba bala tabla na chaîne donc mwana na kolina makanisi kinana za muumbu moni to kolela mais on nous dit la kuta biso bien organisé roi Congo c'est la roi le plus organisé du monde. Nous avons Belgique, nous avons Angleterre. Nous avons le monde pas na biso, nous avons ça pour que ça bien organisé. Tu vois, ça maman, c'est impossible. Mais les autres ont assis ma voilà nini, monte moindo, allez pour ça la recherche était. Bah tout ça, on a le droit de oh, Michel, on a beaucoup contrôle. Mais bah chinois, on comment les lots, chinois parce que comme les lots, bon bah on a eu beaucoup qu'on a rango. Maman. Senata passé, Senata passé, na Chine, chaque jour plus de 1000 personnes. Ne pas qu'on a commencé à dire que la Chine, l'économie n'a ni surtout. Mais tant que Mahomet a ordre de la Chine, on a dit que non, sur le monde de la chinois, il faut qu'on a la lingue. T'as autant la frontière, habite au Liara Nosso, tu remets la maille, tu remets la jambe, tu remets la soie à Bouddha. Les lois chinoises. Maman, place tout, on va payer le christianisme, mais on va pas tout momaka. Toujours exemple, il y a corruption. Le komoko ya moto ya moto, le bi place ina so ba benga na christianisme. Ce qui totali biso na Congo, kuna christianisme, ata na Angola, ata na Congo Brazzaville, pour tant tozo ko lobela Congo, tozali ko tala royaume Congo sikoyo. Tozo ko zwa Congo ya Kinshasa, Congo na biso, tozo ya na Angola, toye na Congo Brazzaville. Tozo mona kuna pe christianisme ezali ya kufanda. Sikoyo pona yo mbuto lingo lobaki, faut penza ko benga na christianisme bien ndenge. Christianisme ezali bowumbu, ezali bowumbu ya mayele. Esclavagisme oyo batikli biso, po mundela bibi na yeme atiki ba mindele ngombe. Ozomona? Ba mindele ndombe. Donc, tant que toujours qu'il y a maman, comment il ressemble à Moïse, à Abraham, on va pas si vraiment belle na hôtel, mais tout ça, maman qui me parle vite, maman va foutre. Batanga kata bango te. Oyo batumba ina force na mwana na mkongo po buti ma belle on tona bossa ni ozo ko Rosemary, soki Esther. Esther a un rapport ni en Afrique. N'Angola na Congo na Brazzaville. Kasi mbuta bande ko mususu pe toza kolanda balobi Bible ezaka kama solo na biso makambo wana pata ba kombo misusu zotanga wana ba Abraham baza pe kaka bato na biso. Siko yo place wana pour koloba ni. Ngana lo mama c'est distraction. Esa distraction mama ndeni nazali ozali wana soki mbanda na yo azubi loko zambeli bana na yo akenda ona ndaku na ye azongisi yango po yo liyango ko liyango na ndimi to pesa bana no balia. Alors lokola kaka ba mindele bazwaka bakamona biso wana bakenda ngo bana bango baloli yango c'est pas chose de poison. Donc ça va poison mutu mo il va soso la teno lo lenga tutanga la bible lo ya sokela ko bunga. Donc azokena ko bunga azokomana kizengi. Donc kizengi oyo donc ndi balbana ikungo ongi okene ntomfoko. Oh. Mbuta na moni pena yo bokoko na ndinga penda o donc lobaka ngo pena kikongo pe ye tout pour faire ndinga za wonso no. Oh matondo mbuta nganga lele kikilo na moni penza na émission o kozala penza boye malamu pona kotalisa biso meme minoko na biso po mingi pe munoko na biso to yebite koloba meme munoko na biso ekoma meme isoni ata lingala ya pamba o soki kutu lingala tokoka koloba te bongo kikongo eza pasi yango ezosenga na biso photo banda kozongela malembe nazo obligé ba tuta comme mutoko malokola ngai papa na lobi ko comme malokola ngai po ngape 8 ans pour na investir ba ta mingi ba recherche ko kenda Afrique bo mane ko misha ka kenda mingi Afrique na wana ko yekola mais malembe faut que je me relève le ramboko na yo ba pondu na biso ba bibiet na biso na biso bambika na biso yango toujours fortifier ni sisa nzoto na yo en tout cas toko tana na pause ya solo mbuta
tosepeli mingi penza na koyamba yo tozali kokende malembe na suka ya émission na biso nansi naza na motuna ya suka po tolobi ete zambala liboso kasi ya suka te tokoyambaka yo mpona tokabola boyebi oyo elongo be mpona kosunga bilenge alobi namoni penza ke okomema biso na boyebi penza ya mingi na émission oyo okobakisela biso un plus yango mpona lelo ndenge tolobi ke tozali na nsima ya kamera bitango ezali tango tokoka kosukisa bongo na mbala nsima ntango tokoyamba toza mpe na makambo nayebi ke bandeko bakolanda biso bakozala na mituna mpe ya kotuna mbala nsima tokozanga mpe te na kotuna yo yango te nayebandeli nayebi natunaki yo soki ozali mwana bilaka olobaki na ngai oza kutu ikolo mpo mbuluzi kimbangu azali kati na yo donc vie na biso ya kati donc mais tomoni lelo bana ya bilaka pe toza ebele tobini ebele biteni na biteni kasi biso nyonso tozali kolobela kaka mbuluzi kimbangu fumu kimbangu tata kimbangu yende azali lokola basima na biso tozali bana oyo toye oyo alobaki na prophétie na ye ya 1921 ki bana na bino oyo bokobota bango bakokenda mboka bapaya bango nde bakozwa conscience bango bakozonga tozali bana ngo tobini ebele. Alors, mais pourquoi? Il a connu ça, il était mbuta. Tozala ya panzana. Pourquoi pas? Tokoki kosangana po biso nyoso to tombola kaka kombo ya tata na biso kimba. Okoloba nini nisika? Mama omoni bitumba o tozana nango sa bitumba mongo makasi. Omoni d'ailleurs mundele azoko infiltrer biso partout. Okomona bien surtout olandi bien pour moi je sais. Na kati église kimbangi ba infiltrer bazala wana bakati bazala wana pona ko bebisa pona ko division entre libota ya kimbangu ne bazala ba division wana okomona pe lelo na bangunza pe ba mususu ba komi na division ba mulo ba n'importe quoi ma tangu bana bilaka batelami ba kombata batelami na poto mama harmonie wana surtout bazala ki na yango de lelo ma commencer boiter mais tellement mutu moyindo ko kanzala te tellement mutu moyindo azana na mo ba sekele wana ya kolata ali ko sala te so ba balagisi mbongo te mbang mais ole makambo ezo senga tozala ka mama bomoko bana bilango moko ya Kongo biso tangu to sangane na mbuta ni mwaila na mbuta ne lutonadio na pesi bango bambote bambuta na ngai mbuta bafundisoni bambote na bino de bambuta bazebele osako to sangana ki pona nini po to sala force to ko mona ki no po to sala force na mbuta chilulu foto sala force foto sangisa bandeko oyo bazolo bila comment fumu kimbango foto sala loko moko foto sala corps ya fumu kimbango na raconte na fani poso tozala kaka biso na biso kaka bana lemani na bandeko na biso vufango bayali na biso tosanganaki et puis ya mibale toyeko bengisa tulongo tosala union fait la force tosangana penza tobengisi kuluti na biso na Londres na Dilu Kombo na conférence yaki tozokundaka pona nini ya kozala kintwadi bomoko kintwadi oyo tobanga lobela ya misatu mibale wana tobengisaki pena na ndeko na biso Zoro Mabiala pardon Zoro Bilele oya rasta oyo aza combattant résistance monene topesi bango nyonso mbote sika mama ndenge aza bo azoyoka ngai mama tosolola na mbuta mutu wana Zoro Bilele tosolola na ye natalisi banga maberle deni tokosala tozali eloko moko mais na comprendre te bala moko ayebaka so na telefone te je ne sais pas pourquoi na longo awa nakenda ti epa ya ndeko na biso na France injebo oya ndeko so na mbulu wa mulayi wana o bazala na ye ya kuyala na ndako na ye na babi victoire na biso ezali kaka foto sala eloko moko foto sangana po toyeba ndenge tokwatake po problème na biso ezali nango te oso banani problème ezali ke no il faut topenga na système oyo mindele batia na Afrique po na système ezali système oyo batia mama okomona Chine eza mboka monene mais ezalaki coloniser epai ba japonais eza mboka mwa moke
mais écolosa Chine bambule belé banani mutu bali na sima ba japonais bokomona lelo Congo moka munene mais bokomona ba Rwanda bazo ko diriger Congo banani to wana sima wana mama to yebe ko no ba plan to sala ba uta awa alors on sala que no toujours pour ko lelo ko mo côté lelo be mutamutu nadil ko na benga kaye aya manga ina komela kaye na yebite qu'est-ce qui se passe tolongwe te ko sala conférence nsusu na Stuttgart to bengisa papa na biso atila fumu bimba papa martorel mwana papa de ngenda suka po ayaka quand même na conférence ayaka la conférence vous allez le voir et pas match zali oui parce que ngani tout malengeza la famille wana zonga bomoko na mega ko passe bonga mba ko supa yo humanité eza makamba molimo bitumba na yo uzokobundela mo ndenge nini pona kunya uzobondela ubi okutana kana bango kaka na masolo kaka ndenge ngano tozosolola mama omoni to sala ba sacrifice to so kabi ko musungona mukono na obimi na hote ojuka wanjembo opo makabu tunenge ko ngi oleka free oleka yana na wanjembo bakimanisa bayemba yako elle mozo yoka et puis ayi sa biso lo lenge ni boko sala kino ko bolo na ba difficulté ko yo yango ba no bakimpangi se baza distrait basa ko la pongi makabu tu eza kana maboko na bango mais tellement basa na bango distrait ba yebi na bango te donc omoni tellement kolinga mingi ki bonjoto kolinga mingi biloko mukile sala kino ebungisa watu mais bango kuna tomona kapenza mibeko efanda po etango zomona bango ne babimaka ba mama kitambala ne batelema ko zomona pendaki oui bazo ko refléter pe image pour église na mona kapenza église kimbangisi c'est église ko fanda tenge ni yo zolo bate baza distrait mo par rapport à nous mama libane za katite ya sol libane za katite omoni maga mususu tokolo bango te bango mususu tokopeta na tena kongolote mango eza ya biso mo c'est un ndenge balobaka na français cuisine interne c'est ça kobongisa wanka mbuta zongela likambo ya Stuttgart olobi bozalaki na papa matone ayaki ebongo na lisanga yango milulu yango bolobelaki nini ebosukaki wapi milulu yango zalaki toluka solution de nini tokobunda elongo na bango moko nini tokosala kino toluka ba potso ba kino mama papa da ngenda alobi na tango lingomba ekozalaka na mobulu mboka pe ekozalaka na mobulu yango tozali komona zomona na tango bino bana oyo botikali boko yokana kate ba konja mboka oyo boko yokana kate mama photocopie ya église qui bangisa li photocopie ba politique congolais non mama eza magie tu faut ça donc faut ça la magie le tipo ka poyo ngalo ba le so tani église qui bangisa boye omunika les autres ali entre bana wana ba ona bango ko zo bundala ba zo filmana ba zo sala bona boye so mutali le rôle internet omunika ba politique congolais ba zo bunga ba zo filmana donc donc bozali photo ba komona photocopie makamana bino na gouvernement congolais na ezaka ndenge moto munyo ngoma lelo yabo mulungi no tokutana ni wana pono stoye ba no nini tokosala po malembe toluka nini tokosala po tosala dialogue makambo to bana wana ndeko na ngai Alpha Funsu asa États-Unis tubunaka timbu ta église kimbangiste ato kufa papa wana na tika biso poto lukaka ndenge tokosala keno lipota ne songa bomoko mais mama tusimbate mais lelo siko mbuta ezani makanisi yango ekomi ndenge nini po wana eleki mikoleleki lelo sikoyo mpona tozotalela pe ntango lelo toza wapi esimbi bien eza na voie ya kosimba ou bien kokoso to badifficulté eza kaka mama nakoloba mingi te teme oyo tokobetongo mpona tuwela temps tokobetongo mongola misusu mais natikili kaka bakongole lisese se batikili bango po ngana zo ngana papa dangenda na bisa mbongo ni panisa Kongo papa dangenda mutu aisa bana Kongo toyoka papa dangenda abimisaka mbongo ya independence Kongo ezwa independence soki toyeba te toyeba même que kokem da wazaka ko bana bango so ba lumba shiki na Belgique ba komona yango ngana yebi papa dangenda mutu
a prophétisé que le président Mobutu que non pas poni yo papa na ngoma mokonzi mboka ozomona donc okozala mokonzi mokonzi soki oleki na funzela fungo soka poni yo te ozomona yango tozomona lelo ndungi ngala tala kala ole tika folote mo fungo bango salama po bango melo bele professeur le bele ngala no tika folote ya fungo bango le king of king salama mama papa ngala le bebo soki mama soki lelo ndito fandi bo soki nyoka kotika na ndako koyo akoti ko yasede ma modeli to pakata mbango wa fo ya fere koya soki to mito ndika biso mongo ba kitso yo bukana doki to se retrouver to bo minyo ka mendaku to récupérer le monter pièce par pièce mama ayo beteli c'est mutuya nguma vandi maki yo osomi soso na yo po osala commerce na yo abotilo bana ati ba mangi abotilo bana parce que ati ba 19 ako pour eko kufa abotilo 16 so nguma ye ale soso na yo ale yango so afandeli maki nguma afandeli maki so nguma na awumeli nikola maki akopesa chaleur na maki wana bana na bakobima banguma to mona lolenge ya batu mingi bana Kongo lelo yato bi mo ba mundele ndombi c'est ça soko ngoma na soko epela brutal pobo maye na mangi sutupe e panzani ozoki na yo a zero ezali sese ya kitoko mbuta to ngoma afandeli maki so mama situation ya lelo situation ya lelo na Kongo nguma avandeli maki matondo mingi mbuta wana tokozongela yango na mbala ekoya biso nyonso mbuta pesi biso lisese nguma avandeli maki toluka toyeba afandeli maki ndenge nini eloko nini ekosalama maki wana ekobotama nguma ou bien bato bakoya toboma nguma wana nguma akimi maki pasuki toyebi te bongo suite nango na émission ekoya mbuta liloba suka mpona tokabwana po tozuyo peta momingi liloba suka liloba suka zali kaka leno na kosenga kaka na bana bilaka bana mvuluzi bandeko na biso baa partout na États-Unis na Europe na Afrique Amérique partout ozali foto komeka eloko moko po tosala kora fungi mbangu foto zala eloko moko tosangana po toyeba lolenge nini tokobunda mabele bakoko na biso et puis na kosenga na bandeko na biso kukele yango yo émission na bino yango yo kasi bokoleka na plateau ya nebiango akoyamba bino mpo ya kufungula bayindo biso bolamusa bango po bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kibo na meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka tozasu na ntango ya kolala te ekomi ntango biso po tolamuka moto moyindo polamuka kiele elingi yo ozala ndenge nini futuka wana ya pambo ya bedila kukela ye po azongiso na nzela wana po ozonga na nzela ya bosolo na yo kukele yango kukele ye na tongo po elamusa yo kibo biso kukele nde ekati makambo biso te Kukele, otra emisión de estudio. Kukele.